Malewa ya kindoki. Botala mwana mwasi oyo aza koteka, aza koenvoûter baclient, aza koteka, aza koenvoûter baclient. Bandeko, bino mutu bokendaka koluka kolia malewa, bolingi kolia na barestaurant, bolingi kolambisa biloko na ndako na bino te. Malewa nyonso tolobi eza mabe te, mais eza na bato mosusu oyo baza na misala na bango mabe, baakompagnaka commerce na bango na misala na bango ya mabe. Aza koenvoûter bandeko, aza kopesa bango sorcellerie ya kimokolo, bakóma kizengi to nini. Mama pasteur moko azalaki envoyé pa Nzambe, aye kokota, alobi na bandeko: "Bolia te." Bandeko nyonso babaluki, batali ye suspect. Alobi: "Mwana mwasi oyo aza na misala mabe, mwana mwasi oyo awumeli na misala oyo, adétruire bana na Nzambe ebele. Nzambe akomi na kanda na ye." Mama alobi: "Eh, Nzambe na ngai, oyo likambo nini? Nzambe, ntongo lelo mabe boye poni? Mama, nasali yo nini? Nga mwana bato, nazoteka biloko na ngai na pasi, nga Ofeline, nazoteka biloko na ngai na pasi. Mama, likambo nini? Ozoyebisa baclient na ngai makambo mabe."